Merci pour votre fidélité. La radio Télétoile du ciel, invité du ciel, vous apprenez pour n'a pas pour l'absolution. Et dans le bacamètre, pour acabar solo, on a des connus surtout pour être bangope, pas s'abonner et va bénéficier na oezali bénédiction dans la radio oyo ou télévision ou étoile du ciel. Vraiment les lots na zana esengo makasi, vraiment na zana esengo makasi oyo que na ngi pena communiquer bino esengo wana. Na kotambusa mikona biso na susi otozaka ngo pe na bolingo tozaka ngo pona bino bolandaka biso lelo na kendaki ko se retrouver na bureau ya un patriarche o boyebi kala mutu ya kala ka boyebi tamsupe tamsuyo ozalaka te mais ya bandaki évangile kala oyo azali héritage na biso commun héritage spirituel oyo ke lelo babenge papa ya bana ebele pe bakoko ya bakoko ebele biso ya mwana lelo ezali nde mutu oyo na bungisi pona toso masoni ezali docteur Kelani Pata oyo boyebi na tango ya kala oyo boyebi pe kino lelo azali azamoko ya patriarche nde na tango wana nazokende ko pesa imbote po te to banda masolo na biso ndenge to bongisa po na tina na bino bozala na esengo pe po se pe bozala mbote na nzambe patriarche koko na biso vraiment nazana esengo mbote mingi. Merci maman Brigitte. Maman Elisabeth, merci pour la beaucoup la bilonanga. Vraiment, bande de bazolando balingi bayoka mbote moko ya pa ya koko bien pa ya papa et ça la papier bien parce que ça ba kimsu bazana pour ça ba mona me ba mona ka otengi ko lebeli na njela ya émission o base retrouver base. Ezali solo ngai na linga kate ku mona na tango nyonso na bililingi mais c'est une occasion lelo. Alors, bah oui, nyonso bazali kumona nga liboso na mama Elisabeth nazali kupesa bino mbote na ngai ya bolingo oyo nzambe alingilaki biso kati na Kristo Yesu tika bolamu oyo nzambe abongiseli ngai na journée ya lelo ezala pe mpona bino nyonso bozali kumona ngai. Merci Boyandi, mbote aniska bozali bino pe boyamba, mbote na maboko polele parce que eza bénédiction oyeli bino na banda kuna bino na babigo na bino et nazo profiter pour remercier technique oyo sala ba poete ba kota na babigo na bino DG chaîne oyo na bosanité ba coordinateur bato baza kosala coordination parce que mande mama Salomé oke bazo sala ke biso pe to ba kokota na batanga bino nzambe apambola bino. Alors lelo toza masolo moko ya kitoko lelo to ba ke na sambelaka na yebi réveil naza muto na kota na réveil naza muto na yebi nzambe naza muto na pela na tolo bakangome eza na bato babanda kama na tango akala oke tango wana pe bazoluka bato ke o soko sa masolo wana ya kusambela bazo eliminer bino mais loko na nzamba bomba ke yende mtutu kubeta masolo na sile vende ni kota ki na mboka e kino lelo ndenge vandi e kino lelo ndenge nzambe abateli ya kopesa biso basekre wana nde to kubeta masolo na papa na biso be koko na biso Kelani Pata o to yambi lelo na plateau na biso ya invité du ciel. Alors papa malubeza na mboka na yo na lingi na yeba na tango wana nanu tango bobandaka ba intercession wana bobanda ko sango ya kobombana be kondo osango en public parce que wana évangile ezaka mandenge ya lelo te na ngio meka bobeta mo solo muke place. Merci maman journaliste ngala kanisi lisolo oyo ezali solo moko ya molai ya munene koyi kusalama na minute mokete ngai na butami na 1930 le 13 mai 1930. Alors ezalaki moment ya réveil un mouvement de l'esprit saint réveil bandaki na kati na bipai na biso na 1921 ntango tata Kimbangu Simon, écoutez-moi, tata Kimbangu Simon nzambe atondisaki na molimo. Il était un chrétien fidèle à mi pesa ki pa na nzambe nzambe atondisaki na molimo azwaki don de l'esprit mpona kusala ba miracle kuguérir bato baza kozwa guérison divine mpe azali ku prophétiser mpona kuyana Yesu mpe makambo na mokili ya ba nation kusakula biso ete biso tozali bato salami na nzambe nzambe asali biso na la liberté tozali sous colonie et sous
ville coloniale, mais tokozwa la liberté, Nzambe alingite, mwana oya sali, azala toujours sous domination, ya mninga. Donc, alobaki makambo minene, pe mulimo na Nzambe ezalaki kusala, ngai bankoko na nga bazalaki rempli du Saint-Esprit, pe bakangamaki, pe babwakaki bangone osuwe, kuna na zamba, ya forêt équatoriale, bakufaki kuna. Alors, na misa 30 ngai na butami, na misa 36 ntango belja BBC réveil wana alingi kuyoka batu babondela te. Mais to bazaki kubondela na nkuku. Mais na misa 36 nguye yaki lisusu réveil munene kuna na biso na bakongo. Alors que na misa 36 ngai nkoko na ngai ya boti mama kokolo keni nde azale ko bondi da mpolanga atinga na makulu abinkeleni okuzala musali na Nzambe atonda kile mulimo azali ko bondi na minoko asika nazaki mwana muke ne à 30 à 36 nazaki peut-être 5 ans mais na kubusa na teti lelo na yebi ndenge avandisa ngana makulu na ye ndenge za kubondi mais banda tangu wana pepelisa salaki tumpo na ku bengana batu bazali ko bondela pe mingi bakufaki alors na 60 ntango tozwi indépendance pardon ntango tozakuluka indépendance banda 50 3, 54, 55 ngana zalaki jeune ya bako mais les gens chrétiens, puis tous les bondés pour la souveraineté à Congo. Alors, tant que tu bondé en lingua nan kuku, secrètement sur Bakangio, il faut Babou Mayo ou bien Babou Akayo na forêt équatoriale. Alors, Zambia Saraki a battu la Kibiso, qui non na 60 kozwa souveraineté, il y a pays na biso. À partir de réveil comme siko ya kubata maisute comme siko olele banda ntango wana tozwi souveraineté tozwi esinani sitati na biso ya Congo un peu tout la liberté de culte tant tozwa la liberté de culte siko mundu akubi kubonda Nzambe ndenge ya lingi parce que c'est un l'état laïque mundu aza libre nde lero wana bankoko na ngai misatu bazaki na zamba kuna ya forêt équatoriale bazongi parce que bazwi la liberté. Papa na nkacho monkena nina ye batango wana nani go ya pesa kibino liberté wana na mono beti so mekombo mtango tangite e babelge tozaki sous coloniale e babelge tango babelge ba ekutika roi Baudouin ekutika biso pesa biso la liberté. Alors, baoy balutaki na zamba bakangamaki mpona kubondela Nzambe bayaki oncle na ngai nkoko na ngai plutôt ayikusimaka na luboko albingelani tango ekoki nde epesaki ngai nzela mpona kokende kudémissionner na mosala esikala za mosala donc tango yambi appel wana biesel wana nde yango saiki otiki musala na démissionné na lobi j'ai pas servi le Seigneur banda na 60 ti to bandi kuteya mais baloba peso otiki Yesu otiki makamno ko na ezaka na tempête za makasi yo longa ki yango ndengino ko mapatriage soki Nzambe abiangi yo ataye kusala ndengini ye moko azali compatissant ye moko kutambola elongo na mpasi na yo na minioko na yo ezali facile te mon fils ma fille nazalaki kosala na société ndenge nalobaki ete nazalaki na laboratoire pharmaceutique tolungwi na ville awa na ini Congo toke kubanda laboratoire munene kuna na Kitambo pene na Chanik batungaki laboratoire munene kuna nde nazalaki responsable ya département ya kubattre ba matière première ya kosala pesage ya ba matière première pour fabriquer ba médicaments. Donc nazalaki kuna nazalaki responsable nazalaki na mbongo mais Nzambe alobing kelani
tika nkisi oyo ngala yoka kina katina labo na ngai ezali qui fermé parce que so za kusala ba paysage ya ba médicaments il faut la calme parce qu'il y a des poisons donc il faut aux la penza poser pour la kusala paysage ya ba médicaments ça qui sorte ba nkisi oyo za kusala kupesa na fabrication. Alors kunende alubi tika nkisi oyo ebikisaka muntu mobimba te soki botraite microbe ya muntu ake kusala pite. Alors ntango microbe wana ekulungwa conscience na ye ebiki te akuzunga suna pite tika nkisi oyo nazalaki na bibi na ngai akote kuna na kati alobi tala nkisi na pesi yo. Donc banda le même jour j'ai démissionné. Patron qui André Taconis, un Italien, n'a pas si témoigné à Nani démissionnanga. Abi non, n'a poutika yote. Peut-être vous avez besoin de bon. Abi patron, même vous me donnez 1 million par jour. N'a pas salaire de sous-souté. Oh yo lobi nanga lobi je te prends en charge. N'a pas salaire de sous-souté. Bunda qui n'entend pas, non, peut-être, comment on passe pour un déplacement, parce que vous avez la njiri, vous avez un kintambo, na pesa yo, Vespa, même vous pesa un avion. N'a pas ça les sous-souter. Vraiment, merci, papa, et puis, bandeko, bozo, l'antano, ceux qui n'ont pas bien vu au côté, ma tête à la modèle à Kolandengo, à Yokim Balamokope, à côté sur le terrain, et qui nous le donne Zambéana, à Zoé en charge, donc à Zoé en charge dans ma cambo, Nyonso. Alors, papa, n'a yeba, depuis réveil, côté Namboka, qui nous le changement de côté, na évangile. Yoka, Ngana Kansi était réveil comme tel. C'était un moment de l'esprit pour nous siphonner ma cancer à battre comme un soum. Réveil, c'est-à-dire qu'on nous a mis ça à ma baie, qu'on compte dans la vie, Yassika. Alors, tant que tu vas écouter, tout ça qui est pensa libre. Pourquoi? Parce que, bah, il y a baptême du Saint-Esprit, bah, qui formation T. Bah, il y a bangunza. Pas de formation. Ils étaient baptisés du Saint-Esprit, mais le diable a monaka a tambulisa kamuntu yo ya yebi mpenza et comment mité. Donc sans formation et koti biloko ya mpamba ya kusala kabinsala nsala. Mais réveil comme tel oyo ya lelo oyo tozali. Et tout le monde mouvement pentecôtiste oyo ntango bisoto zwi yango mouvement pentecôtiste na bukuluba mpenza na mukuse na kutanga nyonso te biso to bandi mouvement pentecôtiste na l'arrivée de Tata Jacques Vernon. Tata Jacques Vernon na 62, écoutez-moi, na 62 ayaki visite awa na Kinshasa. Tango kumina Kinshasa ya kuvana Brazzaville nde ayi na groupe na biso to ya kubondela kwa na njili to ya un groupe to bimi na presbytérienne to ya histoire les amolai mais to bimaki pe to ya kubondela nzambe a diriger biso na voie normale. Alors kuna nde to yambaki visite ya Tata Jacques Vernon. Tata Jacques Vernon kotaki na ndako nzambe sika to ya kubondela. Alors, tu yambiye, tant tu yambakiye, à témoigner Christ. Tant à témoigner qui Christ. Biso tu haïkoteya. Mais, n'enge yako témoigner Christ, c'est qui différent. Pourquoi il était rempli du Saint-Esprit. Biso toujours qui baptême du Saint-Esprit. Alors, tu mouni vraiment présence de l'Esprit. Abadi ku témoigner à l'obi oyo ngana za kutatula azali na ngai awa Yesu azali na ngai alobi na kuzana bino elongo kino subana ekeke yangwana oyo azala malade ali atobonde nzambe abisa ye abandi ku bonde la mpona bate malade nakatenda kwa nzambe na njili tumuni miracle
et salami o ba mona bate ba moni baza kutelema te batelemi baloba te balobi alo na ntango wana ngai nde mususu te ngai oyo nakamati nzembo tula kuyemba kala ompeve wiza wiza watusadisa ompeve wiza nzembo wana ntango ekamatanaki munguya na nzambe kiti nakatenda kwa nzambe papa veno abondeli lene ya kuzonga na braza ekuki amati na vespa bazongi biso totikali mundele uyo auti wapi balubi no mundele wana bango bazali bapentekotiste ngai na muninga na ngai batutakanza balai tutubi mais biso bitu za bapentekotiste atangi na Marc 16 biso pe totanga na Marc 16 alors le sikoyo ndango atangi asengi bato ya maladi bali atika na loboko bato babigisa ngalo ngai pe na ndimi oyo azana maladi aya tubani kutia maboko miracle ça vous s'éclater d'une façon extraordinaire oyo balobaka baza kuluba batelema kate njili ningani banda ntango wana alors ntango wana tozwaki décision ya kubengisa tata Jacques Vernon azala na biso elongo mpona kodirige biso na mouvement pentecôtiste nde tobundaki kino na 64 tata Vernon adesidaki mpona kuya epai na biso toyambi ye donc ngai na tata Vernon tozalaki lokola mokaba na pantalo tobandi kusala bakampagne d'évangélisation na babalabala njili mobimba esika moko te tozalaki kotelema na bacoin mpona kuyebisa yesu azali mobikisi na biso mpe tomonaki makambo minene ya kokama alors na ntango wana nde banda ntango wana tobandi église évangélique de Pentecôte au Congo oyo lelo tozali kobenga assemblée de Dieu Assemblée de Dieu de la République du Congo et bandaki église évangélique de Pentecôte au Congo nde yango toujours qui personnalité juridique pe to bandi kusala alors que tata Vernon azaki notre missionnaire et biso to sala na kati ya bureau ya mission ngai na passé mambo oyo azana na Kasavubu passé mambo na ngai to sala attaché na tata Vernon pour la vision missionnaire to même témoignage pentecôtisme de ngai na 65 isanga batindi ngai na kina ba Congo de na ke kubanda mouvement pentecôtiste na ba Congo mpe tata mambo batindie na bolobo alors que tant to bandi ko sala ndengi wana mona qui était photo benga ba évangéliste internationaux pour baya kuteya na ba campagne minene campagne ya liboso ya munene wazaki na njina 67 première campagne miracle na 67 to bengi saki monsieur Jacques Giraud évangéliste ayaki pe ateyaki des milliers ya bato babikaki makambo ya ndenge na ndenge esalamaki pe tobandi koimplante ba église un peu partout alors na 69 nde toye kubenga église internationale pardon évangéliste international tel Osborne biso nde tosalaki invitation po ye aya wana Congo mpona koya kuteya ntango aye tosali préparatif ya campagne na pont Kasavubu nde abandi koteya nsima ya mikolo na ye ya koteya ngai natikali sur place na pont Kasavubu mpona kosala suite ya campagne mpona kubenga bato baya kubungola mitema tolekite bango mpona topesa bango baptême par immersion alors nde na ntango wana ngai parce que na 68 toyambi Adina Bala akumeleki biso awo na 68
autaki na kapara tangu aye atinda maki mpoeta ya kubanda une église na église na plutôt na mission Elim mission tangu akumia watu kutani tolobi mais Elim mission ezali pentecôtiste alors biso pe tulaba pentecôtiste ville na biso Kinshasa ezali vierge donc pentecôtisme est vendu dans le terre tous les baptistes tous les catholiques donc malamu tosangana mpona ku évangéliser ville tatadi na bala toyambaki ye oyo ngayo na bandi awa ndele zake nokuluka isika ndaku naye akuvanda toyikuzwa ndaku na kabamba Satra 2 wana Kinshasa pe toke kusumba mbeto na ya kulala na simba jikida ndeto kusiwa pentango tubandaki kusala topesi ye mwa igizi muketo bandaki na yolo na ya nonge numero 8 kuna ndeto tiaki tata adina bala lokola pasteur pe na niveau ya communauté na biso ya église évangile de Pentecôte au Congo totiye lokola évangéliste national. Alors ndeto bandi kusala elongo ngai pele lokola za évangéliste ye pe évangéliste donc ngai na adina bala comme ça. Bon, lokola ye yaki na idée yako ya kubandela ngomba ayikukuma biso des églises organisées parce que depuis 64 tobandi 65 de personnalité juridique donc il y a na 68 déjà églises elles fonctionnent tout dans l'hôpital légal tout dans là-bas bato baza kutamulisa alors maintenant biso ba évangéliste na ba oyo bazali ba dirigeant tokukuza la vision mon côté pe impact nani influence na biso na kati ya lisanga ekokuka te parce que biso tozali kati la masse miracle eza kosalama bato baza kobika baza koyamba Yesu alors oyo baza na biro baokazeli peut-être lokwa biso toza kosala mosala na Nzambe alors bato balingi biso ke peut-être tokawata place na bango ya direction okomona na direction badirija na tatadi na bala boyoka nezalaki mpenza te ntango tosisaki campagne telosborn nde ntango ya bandi nzambe malamu nde ebandaki na ntango wana ye abandi kuteya kuna na babengaka biso toza kobenga fokobele sikoyo eza kobenga mayano lelo baza kubenga Mariano ne biso na ntango na biso kubenga fokobele donc biso toza kubenga fokobele mais sikoyo baza kubenga Mariano nde kuna papa dina bala abandaki ku évangéliser ngai natikali sur place na ponka za vubu parce que église ezalaki kaka na njili awa eloko moko te ok. Alors, ngala tikali wana na ponka za vubu tosali campagne naza kuzwa minda na zokoli wana esika penepele wana esika bashaka zandu esika naza kuteila to recruter batu nde to baptiser batu to melaki elambo ya liboso na libanda to sina nunda kute kuna na yolo na mai ya yolo lelo wana ngaba ezate ngaba ezalaki te donc mai ezalaki très propre to batisaki bateme ya liboso wana na kumata na nani mpona kokende esika motombo azalaki na po wana nde to batisaki libasi ya liboso tomeli elambo na stade moko eza wana na nsima ya église soki ndeyo soki nini kuna nde tomelaki elambo toza koluka esika nini tokuencadre bato me ngai na dina bala tozali kokutana kobondela Nzambe apesa biso babare oza kuyoka babare oyo baza kumela masanga Nzambe apesa biso mpo totia ndako ya Nzambe. Alors na nzela wana tata dina bala azwi Congo bare ngai nazwi Akonga bare. Alors yaza na koya tu hapa ngai naza na koya Kigoma
ndenge tozali komonana nde sika nde oyo baza koloba réveil lelo nde tokokoloba nde sika réveil eparangani aoyo nyonso baza koteya lelo oyo boyokaka wo soki abima na dina bala te abima apai na ngai donc tobandi koteya lelo wana tata verno aza missionnaire aza koteya mingi mpe na Kigoma mpe tobandi koimplante baeglise mpe aza kokende Kananga kokende Bakongo kokende boye mpona évangélisation nde parti ya wana groupe de prière esalami ministère indépendant esalami mpe taka ndenge wana ti ndenge tozali boye ngai babima oyo boza komona bima église ya bima nde muntu abandi yango azali mwana oyo nga nabatizaki Manda Jean Baptiste ye nde abandi lingumba ya bima. Je peux continuer. Manda Jean Baptiste nde ye nde abandi lingumba ya bima nabatizaki azalaki ancien l'abbé azalaki na bamagie ayaki na yango ngai nde nalongolaki babake ya magie ezalaki na maboko na ye mpe totumbi biloko nyonso ya magie ezalaki na ye mpe tobatize ye na Kigoma wana alors que na ntango wana na 72 nde abandi nde tobandi kosala kino tomonaki ete mouvement ebandi bato baza lelo wana mpe balukali bayi kobongola motema azalaki ndoki donc témoignage ne esekusaki bato ebele parce que aza kotémoigne puissance ya Nzambe ndenge alongolaki ndoki mpo abongisaki ya kobomanga. Mais papa moi mbutu eza muke na mitu na biso et puis na ba population bazolanda biso ngi baye ba moi différence entre pentecôtiste na protestant mais ko pesa moi différence mais parce que tout baza ba ya réveil. OK. Ngai na potami na église évangélique suédoise. Na koli na église évangélique suédoise. Alors protestante ezalaki baptiste anglaise, baptiste américaine, baptiste luthérienne, tous. Donc, protestants ezali na mission ebele. Mission ebele. Ngata na kumi wana Kinshasa na 1950 na kotaki na baptiste anglaise na itaga parce que protestants bazalaki na tamwana itaga na kitambo ezalaki ABFM sile tola kubenga siko ezali sebeko alors que ezali ba église protestante. Bon, différence ezali ni na ba pentecôtiste na ba protestant ezali ete sikoyo ezali différent mais na kala jamais un baptiste a kundima te baptême du Saint-Esprit. Vous savez bandimeli baptême du Saint-Esprit bandimeli miracle oyo molimo musantu asalaka te donc nde yango différence ezalaki ete bandimi nsango malamu ya Yesu Mesia me bandimi lolenge ya misala ya molimo te nde yango wana nde ezalaki différence. Papa nalingi tofungula mwa parenthèse mwa moke toujours kaka na bino bato ya molimo bato ya réveil lelo tozomona empoisonnement ekoti tozomona badivorce ekoti siko nayebi te kala bino batakala wana ezali misala ya Satan. Et puis ce qui m'a étonné na matanga bazocycler café na église bazobanga komeli cycle ya bouteille ya plastique bazobanga po batubaka batonga bapoison de préférence bazopréférer ya bouteille oyo wana ekoki komonana. Pourquoi? Parce que les hommes ne sont pas nés de nouveau. Biso ntango tozali kubanda kuteya toya kukende na Lazare tobatize bato ya maladi ya mbala tomeli na bango elambo esika moko oza koyoka est-ce que biso tozalaki contaminé? Non,
Mais les gens baso banga même là mon baso banga ko melango OK lobi ke bino ça bata molimo. Mais muntu ya molimo lokola yo mama Elizabeth. Hein? Yo mama Elizabeth niveau ya kundima na yo ekuka na mama. Mama Salomé. Niveau na yo ya kundima ekuka na mama Salomé te. Mais on dit Yesu. Donc ba mususu ba qualité. Lokola yo qualité alo bumuntu ezali nanu makasi kati na yo okubanga basike bumuntu ebanga. Mais muntu ala mulimo akubanga kati Biblia lubete Yesu akolaki awo yala tagi nzutu akolaki na mayele akolaki na mulai mpe akoli na boboto epai na nzambi tata mpe epai na bantu. Donc toutes choses croissent. Ce qui montre koli na kundima te jamais okuzala pe ferme te. Ndenge et Salamilelo, réveil. Est-ce qu'ils sont baptisés du Saint-Esprit? Est-ce qu'ils sont baptisés même par immersion? Est-ce que vraiment ils ont pas une expérience? Il y a kuvanda na basali na nzambe bakoli. Pour Yesu avanda kina batu nzambe apesa kiye. Apesi bango nkombo ba disciple. Un disciple c'est un élève. Azali kumekola kuzala lokola Yesu na vie na ye. Yesu ayi kupesa bomoi. Yesu ayi kuteya te non. Ayi kupesa vie oyo normal yoko kuvanda na nzutu oyo. Na nzutu oyo vanda lokola mwana na nzambe. Soki nzambe alobi kusala pitete, alo ke nzutu na mpe kusala pitete. Soki nzambe alobi kuyiba te alo nzutu na mpe kuyiba te parce que liloba na nzambe elati nzutu na yo. Christ c'est la parole qui s'est vêtu la chair nzutu ekamati liloba. Alors yo ozali na liloba te ozali olati liloba te oza kusala pite na yo oza kulangwa kama sanga na yo oza kubumaka bato na yo oza kusala kana boye mais na monoko oza koloba liloba nzambe. Non, ezali liloba na nzambe te parce que liloba na nzambe Yesu alobi nini? Mes paroles et l'esprit et vie. Soki yango ebimi elati nzutu parce que c'est la parole créatrice. Yalobi muntu ya ndimi maloba na ngai tata akupesa ye nguya abyanga nani? Abyanga mwana nzambi. Donc mwana nzambi toyebaka mwana nzambi na nzani oya kusala kama sumu te oya le muumbe masumu te ni sumu ya muumbe masumu za mwana nzambi te. Na toujours kaka na parenthèse to funga ya mboto kangango na ndi na loba suli kamu tangu ndenge to bandi maso na biso si réveil ndenge lobi na yoki lobi makambo ya o to zomo na lelo te lelo polémique ekoti mais toujours to zaka bata réveil bata mulimo to zomo na tangu na bino go sense ke bata mitso pite ba ngumba magoro te mais lelo toujours réveil en kana mwe bo sense bata miselekete on a habité yo mutakala mais kana go lobi ngai nazali contre na misala ya mulimo te. Mulimo asalaka ndenge ya lingi kasi ndenge ina byanga mepa na Yesu oyo mesure ya pesi na kusala yango ananga na salaka. Je crois à l'imposition des mains parce que namoni des milliers ya batu babiki sami na ministère oyo natima boko na nkumbu na Yesu na maladi ya ndenge nyonso bango babiki so ba mususu batinda mimpona ko bimisa soki biloko nini na ndenge nini wanangana nazali pe kutia contre était parce que muntu a bien ami na mesure na ye. Mais moi je peux pas na kusala tempo mususu kuna za kusala boye alors ngai na changer oyo ngana zwa ki non musambi sa de Christ. Bien sûr musambi sa zali que c'est une parenthèse ndeya ngwana likambo mususu na lina loba ezali boye. Tant to bandi mouvement pentecôtiste awa bana mususu ba missionnaire plutôt ba évangéliste mi ba yaki ba mayeshi banini tu ba écouter ya 4 jours ala écouter en français ba écouter en anglais sikoyo ba tu mususu bana mususu après 4 jours
ye mpe asadapte na mateyo ya baoyo baza kuteya akumi pasteur akumi revera. Bon muntu ndenge wana asumbi mbunda asumbi bamiziki batu batondi muntu wana kukina kukoleze ndini avandi elongo na bateyi na bapasteur te azalaki meme montere ko dimanche te meme diake na église te meme kutu nini te meme choriste te na kati église locale akumi bishop akumi prophète akumi bishop okina kukoleze ndini batu batondi di mbongo pe tondi parce que muntu alokuta mais que ba doyen boza pe na devoir ya osala po ete basa ni ba changer makamone sila papa muntu alizwi bantu obaza kupesele bambongo pe ayiba ni meme na batu ya leta iyo muntu okota klasite okuduluba nini yamwana nde biso tovandi toza kutala ngana ndimi ete nzambe ya benyinga siko 5 ans je suis au ministère du temple na kuikumisa te. Mais Dieu est avec moi. N'est-ce pas envier à taille le comme côté et de n'a changé ministère nani. Non. Nzambe azana ngailongo. Bisika nyonso ngala zali kubanda oya yoki luba azali kuzwa changement na mentalité na ye. C'est ça le miracle kuleka miracle yonso. Muntu abuta mekubuta masika. Muntu abungwani. Abandi kubanga nzambi abandi kusala oyo muninga na ye akuye kusepela. C'est ça le miracle. Bible alobi oya potikati na Christ il devient une nouvelle créature. Okuye kusala miracle okuye kusala soki nini mais soki yo bongo motima de ko ne lola te. Vraiment yanga mutuna batini nosoko bongo mutema tozala wapi yomungo pona Rokindilo late nzambe akukamataka baowe bazali ba chrétien. Alors papa na nini na tuna héritage ni ko tike na surtout biso ba koko na ba papa na bana ya molimo héritage ni. En tout cas, j'ai